Bote na bino baso bandeko balanzia kanal Congo Television mingi penza na bino babazuli bakuli nzenga ya kolanda sango ya lokota ya Lingala auto fungoli yango na etuka ya Olo Mami pona kobisa note candidat numéro 20 Félix Tshisekedi Tshilombo azoma kibongo mokoromoye na mboka Kamina epa wapi ya beki na kusula na bana mboka pona kotalisa na bango te soki bazu makoki ya kopesa na esusu ebonga ya balai bale akwe babongo na kotela bango likambo etali gratuité ya école secondaire RP makamo masusu mai matali poko son na kati ekolo Congo démocratique to ka lokole na bilili biye Congolais nyonso quel que soit condition sociale ou laïe a kokoka kozwa besoin de santé aussi pour bandi avec ma maman la bana ou la botanisika on a commencé avec les mamans et les nouveau-nés et bandi na Kinshasa Congo central, Rambandundu et Ezali Koya petit à petit dans tout le pays. Il y aura la maternité gratuite pour toutes les mamans. Ce que nous faisons, Ezali Pona pour développer Congo. On va développer le Congo avec les Congolais. Et pour ça, il faut qu'on aura à la éduquer, à la accès à l'éducation. Bandeko balandi toko bana sango etali campagne électorale mpona kobisa mnote mokambi ya mouvement de libération du Congo Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki bongo mokolo malobi moleki liboso ya baninguma mokondi Kinshasa c'est po ya kokoba na kotali sala bango te basengeli kopona candidat numéro 20 Félix Tshisekedi Tshilombo eleko maponomi makosalema toka lokole na bilili ya Georges Libenge. Na changu tozali na bonganga likobe René lokola moko ya bana mboka bay bazali kolandela molulu ya ponanga itope campagne électorale ya candidat numéro 20 mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo boye bate mokambi ya mouvement de libération du Congo Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki mokolo moya mercredi 6 décembre 2023 na tournée na ngambo enguma mokondi Kinshasa pona kosola na bana mboka pona ngo boye bate Jean-Pierre Bemba Gombo mokambi ya MLC afungolaki masolo maye na ino na terrain municipal uta commune na Masina epai wapi mokambi wa yamba MLC azoki libakuli nzenga ya kosola na bafandi ya district ya Tshango pe ya Moamba nde na mwasi ma tango Jean-Pierre Bemba Gombo azoki nzela ya kokende na stade de Velodrome uta commune ya Kintambo pona kosola na bana Lukunga pe Funa bipai biso alekaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki se na lisukulu lyoko ya kosenga na bana mboka banso kozala sima ya candidat numéro 20 mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo eleko maponomi makosalema mokolo ya 20 décembre 2023 na nzela bokutani bwango boye bate mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo azwaki libakuli nzenga ya kotalisa omiso ya bato banso bana mboka tope ba kandida elingo mbali ya ye ya MLC kobanda na ba kandida député nationaux ba provincial pe ba kandida conseiller communaux na manso bosimba te masolo maye mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki na yango na bana nguma mokondi Kinshasa elekaki na ndenge ya kimia lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totikala na tournée eye mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo asalaki mokolo malobi moleki nguma mokondi Kinshasa pona kotalisa na bino lolenge asalaki koloba liboso ya bana ye nguma mokondi Kinshasa toka lokole na bilili ya Georges Libenge. Opposant ya Zambi poso eleki aoti kokoma mokanda eleki na ba réseaux sociaux azosenga na gouvernement zambien akanga bato nyoso oyo bapesi Moïse Katumbi passeport na Zambi bolandaki yango bolandaki te yango oyo naza kosenga enazotinda message ya Moïse Katumbi ayebisa biso ayebisa peuple vérité est-ce qu'azali zambia ya solo ou ezalukuta. Parce que na mutu na sommet ya mboka okoki ko servir deux maîtres à la fois te voyez bien bon oko trahir moko na profit na mususu na sommet ya mboka
Zambi Azali voisin d'Abisso. Sophie Sikoyo. Tokoti n'a pas conflit d'intérêt. Zambi a un intérêt naïe. Congo a un intérêt naïe. Siko Sorozana, sommeil en Mboka. On peut décider de défendre l'intérêt, il y a Nani. Il y a Zambi ou il y a Congo. Bandiko Balandi Tozali Seko Koba Nangambo ya campagne électorale pour la COPS Namnote, candidat député national numéro 470, Mona Mboka, Ezaï Njoli Anjoli, Nangambo ya circonscription électorale ya Funa, à Zalaki Bongo, na Masolo Mokomalobi Moleki, na base naye, ya commune ya Makala, Eleka Kiboni Boni, Lola Kinyamba, à Zalaki Wana, Teoka Lokole. Kolandi samana tourné et yazali kosala neleko ya campagne électorale boebate. Candidat député national numéro 470 na circonscription électorale à Funa, Mwanamboka Ezaï Njoli Anjoli, azalaki mokolomo ya mercredi 6 décembre 2023 na masolo na base na ya commune ya Makala. Pona kotali sanabinote, putulu e mata kipe Makala matikalaki, eleko bana commune ya Makala ba monaki, mwana, ndeko, lekipe ya na bango Ezaï Njoli, oyo azwaki maloba pona kotali sana bangote, makambo masengeli kobongwa na nakati ya komune ya Makala, pona libiki na bango. Na boye, esengeli na bango na tango ya maponomi, kopona numero 470 na ngambo ya Funa na deputation nationale, mwana mboka Ezaï Njoli Anjoli, lokola molobeli wa bango na kati ya parlema pambate, bato bayeba na Makala batielaka mitema na maponomi maleka, balimwa lokola mungwa na kati ya nzungu. Epa esusu boye bate, si mana bango kolanda na boke bibonso, makambo maye Ezaï Njoli candidat 477 na Funa alobela kibango boye bate bana Makala batalisaki na bosembo nyoso ete mbala eye bakopona bipona pona te kasi batie elikia na bango bobele na mwana mboka Ezaï Njoli Anjoli candidat député national numéro 470 na ngambo ya Funa pambate elongo na yende mbongwana ya solo ekokota na kati ya commune ya Makala lokola mwana liboso ya ba mama boye bate Ezaï Njoli Anjoli akabola ki basse na mama nyoso ayanolaki na mbele ya mokolo mwango. Ya solo, masolo maye kandida numero 470 na Funa Ezaï Njoli Anjoli azalaki na yango na bana Makala, ebandaki pe esukaki na ndenge ya malamu. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Mandiko balandi totikala na ngambo ya commune ya Makala pona kotalisa na bino makambo maye mwana mboka Ezaï Njoli Anjoli candidat numero 470 na deputation nationale kuna na Funa asilaki koloba liboso na base na ye lola kinyamba apesi biso bolai bwa sango. Awe zali epa na numero combien?
Numéro combien? Seigneur, nous abandonnons nos frères qui se sont présentés comme candidats entre tes saintes mains. Na komo ya président national ya Église de Kiso Congo pe molandi waye révérend docteur Moïse Matesonde bandeko ya Église de Kiso Congo mingi penza Fédération nationale des jeunes protestants balenge linaka ya mabonde li pona mboka pe pona maponomi moko mwa lelo e yesalama kine sike benga mi Carrefour de jeunes bosenge ko ebate mululu mwa mabonde li pona école Congo démocratique pe maponomi e salami oliboso ya président ya Fédération nationale des jeunes protestants na mboka wili masaka chite ya ona asangisa ki bilenge baye bauta ki bipai na bipai pe bilenge ya mbebengami ya bola mukito pe egis de reveil ye munsa makina nzela ya mwana mboka adasa bosenge ko ebate mama ali kamboto pe temi ya mululu ya mabonde li mana po ni kolo Congo démocratique pe mapono mezali. Je vous donne la paix, je vous laisse la paix masoma na ezali pwete kime ya solo wa ko yingela ya mwana mapono mi tango ya mapono mi pe si mama mapono mi koto lenge bana mboka mingi penza ba ibapesi ba komo pona kowele bibonga pona kokamba nde sali ete bilenge egisi dikiso Congo pe mokami na bango ya SSC révérend docteur André Bokundo aboli kabe de ba lengeli na lombango penza mabondeli ya kafu kafu ona eko suka moko mwaposo mozali koya na katedrale ya centenaire uta komini ya Lingwala eleko bazaki maloba bana mboka bana ba ibalengela ki molulu mona basala kili sukulu ya ndenge na ndenge nyonso se pona kolobe ya kimi ya solo solo eba ko yingela ne kolo Congo démocratique mingi penza bilengeza la biyamba ezala ba étudiant pe bongo na bongo bazali ko senga ete kime ya solo eba ko yingela na ba candidat bansu ba pesi komo pa na ko la bibonga mululu mwa ko bele la ponanga eponanga we ezali ko mema mwa kwa ko solo e pa ya bana mboka te ba eba bongo na ko mema kimia na bana mboka pe bato bansu bazana kimia maso maleka na kimia lolenge elongo bani talandenge elekaki na sima mululu moye balenge la kipona kufungula mabonde li pona ekolo pe pona maponomi mokambi ya bilenge mwana mboka wili masaka tite ya beta kilo kole pona kotalisa ete me lolenge campagne electorale ezali kosalama biso lokola bakambi ya bilenge tomoni ete antivaleur ezali mingi violence verbale violence physique ya mwana to lance programme oyo pona ko bondela na tina la mboka pour la Kimia na mboka pour la élection pour sensibiliser ma chaîne pour la base là na ma misaleli pour ça qu'on peut sa Kimia bolingo boyokani on va bien rappeler dentro la bana mai ba baninga au lieu ko sala ko bunda ko swana. Bosimba te moko mwaposo mozali koya bako yeba na bongo kosala mabonde li makafu kafu na katedrale ya santene uta komine Lingwala epai ya ye moko révérend docteur André Bokundo ya bolikabe manso po ete kimia ya solo solo ewumela na ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Pona kusukisa sa mokolo mwa lelo bandeko bana ndwe bate ministre provincial ya transport Nguma Mokonzi Kinshasa a bwaki mbela na bakambi ya nzela pona kosenga na bango te neleko e ya ba election to pe ya suka ya mobu basengeli na ino kotika likambo etali kontrole epai ya basofele talatina likanisi liye epesaki esengo makasi na boko basofele Nguma Mokonzi Kinshasa ba ebadete kilokole na elobeli ya lola Kinyamba.
Mais ça c'est monté, mais c'est pas grave parce qu'il doit faire de l'année. Et après, c'est une année électorale. Normalement, quand tu es là, au moins il y a un métro, tu dois descendre. Mais tu n'as rien à me faire. Et là, il y a un métro, parce que moi, je vais me faire un métro, je vais me faire un métro, je vais me faire un métro, je vais me faire un métro. Sur le contrôle, on sait la mission. En plus, tu as fait de l'année, tu as fait l'année électorale, donc. Premièrement, on a fait un merci à ministre Mbokoso. À ma grande surprise, dans mon acquis, va transport Babimaki. Va transport Babimi. Tout ça qui est surpris à Kekomonaki. N'a qu'à ta fête en même temps électeur Zali. Tout le monde va se battre à chaque ambamo, bruit, c'est carabou. Mais, attends-moi, tout le monde qui Mbokoso, dis-moi. Merci.